Tango kokaki ne atindi lobana ye alati ye moko nzamba kiti alati nzoto poto bengi nkolo Yesu Kristo. Ogani makasi amen. Amen. Liboso zalaki moto abika na makasi na ye. Ozola nanga? Amen. Nanga makasi. Tala yo. Abika na makasi na ye. Makasi bantaba na yo, ba meme na yo. Oyo wanakupesaka bakataka mitu. Makele panapo yozo ki ozo alipamboli. Tozo kimia. Sikoyo nzamba zingine sengo na ngote parce que makila banyama ezako mo makila e masumo batute. De la kisi que zaki ngo imparfait. Mais en attendant basta la ndingo. Ti azelaki mokolo yemo ko sala sala makamundenga lingi soka sepeli asali moya ko sambisa ye. Moya ko tuna yepe. Ate sali biso pasi itali e ko sala pasi e ko le manango ye asala ko lingi na tango ye mokola sepelaki amonaki kokaki nde atinaki Jésus Christ siko tango Yesu aye makamu nyonso nzamba sengaki na moto asala po moto na nzamba bayokana moto moko asala ngote moto moko akokisaki ngote. Sikoyo Yesu nde aye yende asalaki yango banda ibandete suka akokisaki mokano na nzambe moto ya peski nzambe sengwete mutu asepelisi ngai po asali pene mokano na ngai nazwi moto yango na mpamena te na eloko te nde Jésus Christ de Nazareth. Nzambe amonaki po ebika ifalaki ye moko kaka mokili parce que avant mokili ebanda eloko ezalaki te gamba kasi eloko ezalaki te na tinaki abana mokili na tinaki akela ba ange na tinaki akela bato ye moko alors amoni ke lokola ngai moko te na loka makambo nga moko ekoboma nango te fuka ngai moko nakende kobongisa oyo na bandaki nga na bandaki yango Satan abebisi Satan pe ndaki tu fais à tout qui na mokuse na minute oyo eza impossible motu abongisa makambo ngai moko nakende nga moko na lukaki makambo ngai moko pe nakende kosilisama. Vous allez encore makasi amen. Ndeti na nzamba ina mokili po soka sala pe bongo te meleloko mutabiki te mutabongi te preuve nango ba nyuso ko kufa ta basobi makila bangombe basobi suka c'est jour de mort. Dans ma case gloire. Mon tout monde va côté kuna pour te fumba qui peut parce que nzamba za parfait akondima imparfait. Aiba ki ke o ba osala eza en attendant. Oya ko sa bolingo ne pa nga en attendant makila wana iko ba couvrir en attendant. Mais ça va imparfait. Nga na tondi te na kokite. Lola pe moye fungo pe. So ba kufi ba keneko na séjour de mort. Ya kota ba mabe, za ko ba to ba. Ba sali bon, ba sala ka kuna ba munyo so ko. Ba kufi. Boy bonga, ngai ni na sala ki yango, nga monde na bisekera ko bongisa yango. Donc nga moko na bandaki yango, nga moko pe na negoci, ko seli sango. Yango yemo ko pe aya. No Yesu aza prophète aza ange te yemoko mokili nzambe ayi secret makambo nyonso ndenge ezalaka yango ayaki awa. Alors tango ndimi Yesu Kristo sopo yona tata boyokana il faut okota na bozindo ya Yesu Kristo po makambo esimba. Soki te ndeko kosimba te okanga bie kosimba te parce que bawa liboso bayaki sans Jésus esimba te. Vous allez voir? Ce que vous avez na blague, au kanisi suki nengi nange teli ondeko. Eko simba te mutako se ote botika na bino nzamba salaki kuna na Asie apesa mo Buddha kuna koto lokuta Yesu lobi ba o yusu ba ki avant ya botama
Bouddha, Moutalokuta. Vous allez voir? Alors, tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs, des brigands. Donc, ils sont avant Jésus, qui n'est coupé sur le bico. Vous allez voir? Yes, a bengi bango. Donc, ils sont l'esprit à copie qui s'abattent avant Jésus. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des menteurs. Donc, Bouddha, Bouddha, Mouyibi. Confucius. La religion, c'est seulement avant Jésus, nous sommes le Kouta. Mouyibi. Nate. Donc, nous sommes Mouyibi. Il y a beaucoup de choses. Nous Kouta Mouyibi. Pour bango nyonso babetaka tolo ke biso songolo pakala babotama na basi na mibali kaka na siao yoka ye bango nyonso bato ase kaka nga na wuti wapi ndelo eza pesa bato kanda ngadi na wuti likolo siko na minito mutamda likolo komo na Jésus Christ otam to bima kamba boy bato bazui kanda bakisa makita ça c'est compliqué. Souvent que les communes bango n'a pas dans ce côté là ba côté pour qui est contre là pour nous dire que Marie a été Jésus mais c'est pas vrai donc après tellement on a que bandeko nani moi il y a novembre ils sont du tout ensemble maman il bon matin Marie a beau tamana moi si na moba Yes, nous sommes terrestres. Na Marie pesa terrestre. Ce que nous avons dit, c'est que y a lobby. Pour nous côté yé muta lobby bongo. Que biso nyonso to botama to wapi na se. Kaka yé muta to wapi likolo. Na telemia na bika ndenga lobby. Il y a na kati kolani. Na lobby ka y a lobby ke yé a likolo. Après, si nous sommes là, nous avons dit que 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 nous avons dit il y a un coup à Polate à Sekolanzo, Nazo. Kaka Bilamana Bama, Balatsaki, Bemewana, à Tigre Bamango. Baïa Kutika Bilamana Bama, Kota Motuna, à Tigre Bilamana Bimé à Monabotigana. Mingamo, Nazana Bo, ce qu'on m'appelle la place on a Salini, na Fingina. Libanda na Yesu Robiko, exact. Lokola ya kokisa nyonso siko biso to pese mitema na biso confiance to yoka ye to ndima ye to pese confiance to yoki to pese confiance to dossier to sukina wana te na oyo nyonso azoloba to ndimi yango oyo azoloba to pese ko confiance nyonso zoba to tia na misa po to bika siko nzambe tanga atala biso amona biso te soka amoni biso to mona nzambe te tanga atala biso amona nde Yesu katina biso so atali biso amona biso te azomona nde Yesu wana kosala milaki kosala na makapitambo siko batu kongwe to bato bayipa na Yesu Masiya kaka basukisi Yesu na monoko awa mobimba nzoto na bango makanisi nyonso Yesu te Kongwe toli mandimi awa na munoko Yesu mais bisaleli caractère comportement ça Satan wana tutika katolo baka ibongo ta malamu te biso kola me biso tina bozindo kono bete surtout suite na tombo makamu Yesu so ba tosala ngote biso nyoto life yoka ya rubi soki boyenge bel na bino eleki ya bascribité na ba pharisien te lola pesate bascribi sambe la nzambe batambola boyinde mona ni basango talaka nyenye na lobeli nyonso échanger mais motema mabe sama kasi gloire imaginez ba école ni tala
na l'État ça na mawana peuple mais basango mawana peuple te. Mais quand l'État va tirer moins cher pour son peuple. Mais bino on dit que vous êtes comme un peuple. Mais quand l'union soit cher. Hôpital cher. Bon le peuple européen. Oh, on a le bisou ma belle. Ciao. Kolo sungangai. Alors, le cola, ce qui te pêche, mon thème n'est pas na Yesu te. Alors, beaucoup de temps, on a mis sous te. Yo kangai. Nzamba kola c'était que assu le côté et ça wa. Père biso moni mutu kawana za yo. Sala makasho ozwango. Yebisanga yo to oso moni mutu ke za yo sela yo. Osala makaste. Ga makasha amen. Amen. Les choses mona yango osala ga makasho ozwango. Ga makasha amen. Nzamba pata bla ndengo na te. Et le gozo mon ami sur sous condimate. Mutu kezawa na gozo mon yango te. Abisa na kopesa wapi yango na kopesa. Eza place ni na kopesa gayo. Siko nini? Condimana. 2 Corinthiens 5:7. Nous marchons par la foi et non par la. Na condima ngana ndima Yesu Masiya. Oui, yene nzame na OK. Siko condima ça ni. Bali condima na Romains 1:17. Condima ya na uta ko yo. Oh, ils ont compris na Christ. Ngana ndima Jésus Christ. Alors vini, bon moi na seko. OK, na pesi confiance. Alors vini, bona boy, na pesi confiance. Na ceux qui wa. Oh ya lobby, ngana ndimi, na pesi confiance na oh ya lobby, pour que Yesu nza. Soko ozo Yesu mwana Maria. Yokanga bien. Soko ozo ka Yesu mwana Maria. Ozana libanda. Tango zo Yesu mwana Maria yangona esprit wane kotinda yo keloko za mwana Maria sama mama na yi po mama na yi za na bokozi likolo na yi lokola yi azo kate banda osana ki zo kate so kene pa mama na yi mama na yake ni mwana nga boniko tia yaki pa na yo ongo yaki tatswa ngapa na yi pa na yo kene wana ona teatre sheroni chao nani akole ka Yesu na bolingo Yesu Kristo yende bolingo na tambe. Nous avons 2 francs. Ok, Yesu Kristo yende bolingo na zambe na mokika ke? Yesu Kristo yende bolingo na zambe na mokika. Amen. Ok. Yesu Kristo yende bolingo na zambe. Yesu Kristo yende bolingo na zambe lakini so nani muso kolingo koleka Yesu? Tango vino que nous savons la maman na mukusa ba biso ke Yesu alinga ko malamu te. So ke ne pas maman za na petit makasi po ayi so mona na ye. Vraiment bande basinga ki yo vraiment ti yo salate. Donc na mukusa ba biso ke maman za na bolingo ko makamnyo. Mutu alingi ko leka Yesu zate. Ozalia. Amen. Preuve nango. Andimi ko tika la bolungu po yo la tankemo. Amen. Preuve nango ba sete maboko na makolo. Polimbisam. Batogoli pandi polimbisam. A commis la kelimabe. Au lieu de combattre la kelimabe, il y a moko a combattre la kelimabe. Vous allez voir? Koloko balokayo, hein? Vous comprenez? Oh, famille balokayo wa. Basama balokayo hier vous allez kaka boyako. Hier so moneki mbandaka. C'est quoi? Avant yo botama, il y a commis la kelimabe wa. Oyo no kwa salaki papa salaki sokini ye akufa na HP yako bota te yako sala bote ye bona boywa Yesu akomaki la kelma be pourtant yo kondima so oyo la kelma be wana Yesu ndio azwaki yango yo pambola gama kasa nani akoli ngolo kola Yesu masumu na yo oifala ko ke no lifelo Yesu akomi lisumu oya yo tango ozosunga na masumu na nko ozopesa nzambe kanda akata vi na yo sana oya tango linga tala elonga moninga pembeni wa tala ye bien loba na ye na posa na mona bona bomo yebisa ye loba na posa na mona elonga no yo na sena moyo awo talanga yao condition yangoyo kopesa nzambe kanda te parce o saboter makila nani otindi ga yakata vie
Tu as preuve de l'église à moi qui monte l'église à entière. Nous avons quatre. Nous avons qui a Maria, quatre. Basi na bango tika ba veuve. Ba faire. Quand on a bien dit à l'église souté makambo ba veuve ba tika la na ba su ba faire tout ba veuve. Ana pour son vivre. Alors tika ko saboter ma kelèche monsieur. Pour sengela ma kelèche monsieur ah nzambe libisanga. Nsokanisa ki ma pays ah Seigneur omoni ayobelo ma. Oh yo so sala oui qui a piété. Et encore, on t'a kata vina yo. Avant kata, vous savez la blague de kata. N'a projet à l'ibalo aux hommes. Tu fais vraiment de. Bilo est là de. Bilo il va tomber nyonso tout. Alinga ko saka mbonga libala na ndama ya masanga. Fia saki. Tika théâtre, tika babuzo bawana. O mesana kolonga bazeli o sutuka. Ozawa. Tika. Tika. Nzamba longi sio makambele. Poza na posa yo salelai. Ozala mwinda na sena moya yao. Batu nyos batalaka yo eza na bututo na bomoto bamona ki semblable azamo na nzambe soka posa nzambe soki zu bango olaki na gauche droite akolana ka nzambe yo sa po amona ka ndingo banga nzambe ozo kate na yo vana na lupango ya hapa yo kasi to na lupango basoki kana nzambe kidia akotikote autorité ba iso koko na bino mobali zakia nani leki ya mamami bino ba kozali awa ozo continue kana bakama buzoba malamu continue bakosambela ngata yi bakosambela mokolo ezali continue taki ndumba na yo no ye ana double ake kotoyo akobolo akipa oyo continue mwana nuba ozo ka otika soki te tali yo tangu nzamba twakanda mtazoki tena sima tika kosabote makina na Yesu tozo elonga kolala kolamuka pe tobibi tozongi po makila wana ezoloba Satan kosimba te azayanga tala makina na Yesu ikolona ye mais na makina na Yesu na hotel na makina na Yesu na batinel tolo na yo c'est comment solo ya tinel alors ba oyo ba yebiete muto na condiment véritable nde akozwa bikamo na nkolaga magasi amen parce que thème na biso ni quiconque a la foi véritable est celui qui saisit les miracles de Dieu qui vit bikamo na nkolo eza mais et moi c'est mon moto yo na condiment solo ni pour la question condiment solo on dit maka Yesu na marumana ye ogana na ndimaka o pesa ka Yesu na marumana confiance na pesa ka confiance gana wakasi 3 o tosa ka Yesu na marumana ye na tosa wana ne condiment so ekira bikam oh todo film mikolo mabe oyo Satan asalaka le contraire na oyo nzamba lobi pa na batu po batu babungisa kondi bakoma bibanga ba kotama na tembe audi masuteke nzamba kosa awe si awa sepini awe si nzoka nesu mtana kondima akoloteke sili akolobete oyo batu balobi yango nzamba lobi te ngana ndima Yesu Kristo anzela Yesu masi ankolo ro malamu pona ngai me batu zo koloba ni mabe bango zo koloba na liwa me ngana ndima Yesu masi nzambe na nzela Yesu ayibisa ni bo moyo siko tango batu zo koloba ebele
Au lieu de bana ko banga banga akosel la kondima lokola bouclier. Bouclier ça lokola antiballe. Et ça et là comme ba soldat ya tango ya romain. Koto yo avec mopanga, koto yo avec loko wa. Soka moni ki flèche zo ya likolo koto pa atiebo. So flèche olé zo ayete et juni et loko wa libende wa. Et je dis, il y a Zoki, il y a Koufi, il y a Beti Souki, il y a Makash, paf, allez, boum, avec ça. Donc, tu as que les Tumba, il y a un peu de awa, si on a Makash, pour éviter la minute de awa, pour éviter sauver la compte de la flèche, ça n'est ni Eloko Yao. Dans Makash, sa mère, l'oba, tout ça pour le condiment. L'oba, n'a pas de condiment. Si vous avez un condiment en tant que bouclier, na minute makambo ezo kene mabe ezo senga bouclier eza libende makasi amen tangu sada zo tikelo ba très enflammé makongo ya moto nzamba otala koto la kiyo libala dans makasi amen sabo yo makasi amen nzamba la kiyo kena kopamolo yo okoba attends tu vas préciser que mbolo à la kiyo il y a le bien fille mais avant libala ngoya diable yo kaki ke balaki libala il faut ça la yoso arrêter libala satan dit que ceux qui yo tous mal bana nzambe te nzambe pa kopesa te gama gas na yoki siko nzamba otala yo nino osa ale koto yo satan tindeli yo bayanki na ba dollar yo pe koto yo mpia et la mère car les papas et bon soutien il y a calatement de fond bon connaissant savon ah et ma fouta aux paroles mais c'est dans ma casse à main à créer la logo na place pour aller sungi moi même toi son ayo zouzou et ça te au cas on a place pour son ayo wana ba sungote soki ozana condimate okosumuka ndenge frère wana asumuki na kamuli kamuli na yoki yango tango zo l'église awa yaka obika oyoki yaka obika bandeko so kosala mosala na yo sala mosala ozali kokolia koyaka te ose concentre okendo bakosunga awa nanga na obika na kondima dans ma caisse gloire alléluia. Si vous voyez l'église, c'est que Basunga Yao, au Betali, pour Bible, nous avons le problème. Allah que la maman bé, ou la tchak et ligue pas naba. Vous avez des frères, d'abord, la ligne a coupé, elle a compris la mission. Elle m'a dit ailleurs. Bandingi Samo, on a mon somba et moroli à haut niveau. Oh, il m'a dit ailleurs, à Koufran. Eh, basali kina ni konoa bika kia wazuia ebisinga na bengi na combattre esprit akufa papa na maladie allez emori ya kindoki wana elongwe mutakomi amboza dans makasi amen so azoki na ndako yanduki oh conclusion ça la kotote ok na golia oza kotopo prier etoka basa yote dans makasi amen kola pa molayo amen bankolo sunganga Maintenant, c'est ma boue. Au célèbre, c'est ma boue. C'est pas la mission de Kinga hier. Dans ma cage à mer. Ce qu'on vend d'awa au sein de l'autre côté. Qu'on vend dans la yard, on est bandit si satanate. Mais aux koyoka, ce qui continue de bâtir. Ngana na posa ozwa posa tana abanga yo poli babe na yo ekima yo talanga yawa nzamba mona na nani mababe zo pa bato danga avanye tranquille danga makasi maska seliba zo combattre yo kama yupsa lubaka avanye tranquille stérilité zo combattre yo pourquoi tranquille oh,
akokisa déjà nyonso siko yonde ozala na maboko ya kondima miso ya kondima po ozo yango fuyo kama na nzamba ozo kawana tanga yao nzamba la yo Satan lobi jamais azo lipambo lyo ngana zate na zote yeba akosongote kaka ndenga salaki Adana Eve na jardin nini tamu nzamba lobaki Adam tala likolo bande kona konza yoshe wana diabla azulia minuzu ezopela Adam kolo bambisi nyuso mai yo mokonza bango ndeko lingi Adam mokeli nanga bayi nyuso samba yo mokonza bango Adam biloko nyonso yo Satan ufina zuwa ngaite ye yoga sunza Adam okufate pokufate yaka nzeto ya bomo oyo mususu pona biloko pona nzala Adam okufate yako okonuna okobela okukufa libera na lia nzete ya bo me wana kuna kosimba te kolia te soko simbi ole tawa onuna okufa na yo Satan lobi jamais akufa te mokonzi wa ndeke ye mokonzi wa diamant ye mokonzi wa or ye mokonzi wa coltan ye biloko nyonso ye ngai kimpungula pam jamais comment Adam bande ko Adam atalaka kuna te kuna ya liwa atalaka kuna te ye atalaka lo akolia na oyo oyo simba te pas de simba ye bizali ni bomo mais bande ko ayo tala bango ata simbi Eva e ba osolo na ye mais Eva misu ele moko Satan andelaka biteni ya nzoto na biso nyo ndenge olingaka suki nokoleka nzambe ayebi ndenge olingaka mbebo nokoleka nzambe ayebi yango tiaka ngo ekomaka rouge mpo olingi yango koleka nzambe ndenge olingaka biloko noyo koleka nzambe yango osalaka ngo boye obamina kobamba mpo olingi yango koleka nzambe Satan amonaka yo comment diable amona bino te mwasi akobeka batuka kota bimi bozela bokende poni tata esufri soki tata elobaka pona bino meloloba asaka ngeli poto tanga tamboli atoli rien. Alléluia. Tant que ça la gamoy, ça dans la otala. Oh c'est comme je vous dis la vérité hein. Otala. Oni amininga ka koleka nani nanzabu. Ciao. Jesus gama gashi gloire. Gama suma gashi amen. Ayi sinzabe. Omoni tala ninga milinga tala. Yo osomona ye autanga Bible ndengwa. Somona ye autanga toko samela na motema wana. Osomona ndi milinga ka troko le. Siko yo lingo pamola ye. Siko pamola le kisiki aolinga ngaso bien koleka yo. Et quand tu entends ça, qu'on l'a fait. Et ça, nous avons dit il y a un seul bien. Ce qui m'a dit, c'est na vie na ye. Donc, na bomo ina na yo oza na ngwana na yanga wana. So na yini bomo ina na bomo ina ngate tala rien. Na zongi sur Matteo to yoka ki nzamba lobi asala kanyoso na bolingo ya milingaka. Ah, osali awa? Akosa eloko te po asepelisa yo, asala po misepelisa.
pour son propre plaisir. Il y a aussi joie parfaite. Mais qu'est-ce qu'il faut essayer de et ça n'a pas le coup de si on se fait la wana, ça n'a pas le coup de si on se fait la wana, on se fait et ça n'a pas le coup de et qu'on met là, à qu'on bloque ma carte. Dans mon kabaka, aux kaba, aux regrettés, aux kabonés, aux boya, aux kaba, ceux qui n'ont pas de il y a diable à visser. Au monde, à l'écabilo, pour la yé, pour la yé. Ciao. Dans ma casse, amen. On s'en y a, si talawa, au camus soigné. Bah, il faut que sa vision ailleurs. Talao. Tant que tu as capé, tu as bien tout le monde, tu as dit, na Sony. Dimo Ibagawa. Sata Ibisinza, na Dime, Akiba, Misala Nzaba, Sungagate, Musel Nayo. Et à Sungapayete, Misala Nzaba, Sungapete, où tu offres des points PC, il faut pas insister. Son PC, le mot PC Wana, et ça pour un Selanga. Nzama okta pour biloko osala eza libanda ya kondima pour kondima elakisi ferme assurance na biloko osala moteur kama kasa amen toujours dit Ésaïe 26:3 celui qui est ferme dans ses sentiments tu fais quoi? Tu assures la paix. Nzamba assure la paix. Et pas mon toyo, n'a pas sentiment à tellement oui. N'a pas dit que condiment, le gens invisible, et ça peut mon un sentiment. On va dire la foi est une ferme assurance. Donc assurance et un sentiment. Ciao. Dans ma casse gloire. Si ma mouni ne va ndeko. Ozali. Ozali. Le va laisser au Nzambe. Nemo so nimba wana me hoteli no yoka. Lobani wote elomino yezo mona uzana kondimate ibsa yi. Elomino mona uzana kondimate yo. Yo kanisa kona kondima. Amen. Kondima eza assurance yangui. Na biloko oyo oza kotiela moteur eloko liboso tosalaka moteur bokonzi ya nini ya mibale molimo mosala misala ya molimo makaba molimo ozoka onatangela yo makaba molimo bibundeli ya molimo biloko wana nyonso kati na yo et quand tu dis que tes prières na yo ezala moto na kosambela na réponse na kosambela na réponse na kosambela na réponse mais ce kosambeli réponse zoyate c'est que na kondima problème et ça c'est que na kondima problème et ça oyokaka tamuso ndimaka te okakola kotiaka te oyokaka tamuso kopesa confiance na oyo yeso lobi oyokaka otosaka te. Si on a condimé les boucliers et ça antiballe et qu'on peut ça m'a comment la diable les joyauté. Netangwana Satan ici Eva. Non. Nzamba il dit que ce bolé moment va okufate beaucoup mai lokola ni. Ce qui Eva qui a condimé quand bagasi amen. Alino bate mokeli akosaka te. Oya lobaka elikaka aloba qui sont simbi sont de lait. Dans ma salle de la ici, anti-bal. Est-ce qu'on l'a dit? Est-ce qu'on l'a dit très bien? Mais nous voilà avec la condimate à Kakoli en Zambie, à Tchetirbe, à Liaki, Bissuet au Kouf. Et Negosala. Condimana yo sa bouclier, comme on a sa main. Talangay. Mon n'a pas besoin de téléphone. Il y a une chance à jouer Moussala. Fin du mois avec Bisso. Boyons, Boya. Ame biso na kama bari mukia mukiona ka kote pepe na biso na kufa pe
chilumba so nini papa ngo ko ni chilumba ya kiplace wala o te ngapa na ye to vanda bimo bino to ba ninga nanga na joki musala yana baki mona kabla pe moi et le mona bino donc to yawa bo o mena kaprimus skola mena na ye to yebi yo gai ai singai escolta nga fongola miso mutu yusa ka na miso a uzana balia wa posséder na tima na monokote gama gas gloire yuka ngabi tena no gama gas na welcome gama gas amen tala na fofan nengo yawa nzamba kusala teso ko nyima na yo esalite ato ye 144 ans ya kufanya na kitu ngo vandi yao na hiyo verite tala 144 ya isheki za difule na nyongeli ye bazali yao bani nyongeli yoko akufa lobby mais ça pola na biza me bio musu surtout tandika kufa tika kufa ni kaka kimu tandika kufa ko sambeli azui bomo yi après amatela ba ya mungu ngoko ngyo ya ngidi kuna aja esa na bega kata kwenda ye na nyongela ye bandi ni bosa ma omoni na soki nzaba zo pamola teatro ayerimite itema ayitema na bino kone ayebi bosa donc bozo frema kamo bino moko ko pesa ngaba ndima ya koyoka ko c'est bozo frene nzamba je vous dis ma kamo e pa nzamba te asa pesa biso nyonso preuve nango babo takati bazo bota l'église boyete toi na nyonso nzamba ebi musala mbongo esalaka ezana batu mususu place wana mwambo ekada mbo atongi tangwa ngidi sukoleka alinga sumo ndimite mbongo kotinda ye mbongo ebisie yo mbongo sumo ndimite faut kuma pasteur akabola pe église pona mbongo na ye ba frère l'église ba serviteur l'église balandi mutu wana pona mbongo azana pelite ana ministère te ana luba nzambe te pona mbongo balandi ye bakomi ba ancien ye c'est nous allons avoir perdre les gars avec kuna ba kisingi pona mbongo de ba musuna église encore zo piwe mbongo kwa hivi kesuka pesho mbongo okutomboka lobi potomboka te zalaka nengo zawa so omilingite tu ne t'aimes pas. La condiment. Tala muto okokosa Yesu te impossible. Azdi chef ya condiment pe molei ya condiment. Ayebi ndenge apeti ya condiment sala kaye. Poisagale Gabriel Kolo na tongo etana tena mona na tongo histoire échange. Ce qui nous a bien changé l'histoire dans toi en minute. Je vous dis, minute, c'est fini. Et l'église avait le côté. Mon Dieu. Mon frère donna. On a un frère. Permanence dans le pas, il s'est foutu là. Ma comme il y a un zoboye. Nate, tu peux la monter sur la moitié de ma casse. L'année dans Moussala. L'année dans Moussala. Na forcé ba côté Singapour. Tanga moninga baye. Afende ko sera mesa baye pour na côté qui. Na côté te. Na ici papa tanote. Na okikia. Et je côté na ngote na ici ceux qui ont résisté on na ici. Omuta ne kana na bimao. Ba lo Moussala. A raisonner Moussala ko fa na ngona te seki ha. Atiki na sala te théâtre. Donc moninga vous êtes kaka nengo zaka lobi wana nengo ke wana sema tiba zobi lobira musabe kufi ya okay na kideki mubima na nzaba bomo
oyo asaka bakambu saki kana militwa na ebise omoni na ndakuno na tete ojoka te na milito nzambe nde atinga na yepa na yo awo na yena volonté na ngati donc ana obima kaka awo soko tika yaka sima na nga na tembe kokakoli kane na okida oka mfele kufu amone mo impo oyo zo mo impossible na nzambe c'est impossible te na mino vérité ta na minute so ko bien changer ba tunyo so wa ina kama gravité asa ko la biloko nyo ako kende pa mo so la bika mo bima no nyo na compte na banque na tongo pesa motoa so ko pesa yezo kufu c'est fini quand ils ont c'est dans Zambé frère de la CTB tanga be ngara sisi yao seka tanga Zambé na kumisi komo na yo ngara sina bibi na ngara tanga tikali akagangi lelo ba kadina bango wana pour la kosenga et puis Zambé so kanda bien une heure après une heure du temps babengi babindele ba américain ok ça va comment te babengi mukana peshi musale kufu abi comment ça c'est nini musale kufu alors nanda ko tuma sai o passe ko han oki alléluia sima mwata suki un mois wana ko fena nanda ko kana su salate kaka yesu ko sala ngasi na somo na yeye asimi mbabule zanga makala nza bona ngini bukela pona yesu omiti mbabula po epela moto fuma makala po ekote fo baso na compresse pour ça nzambe na prière sur musala bengi bengi okuna posa musala abe ya nzambe takisika fo kama pa c'est le moment musala ko takia makam compliqué na période de passe wana azo musala nzambe ata nzambe donc akoki ko kaka ni to za siko yao prier obili okeka pa abi a 18 na OPC5 osutuki kondima za respect opesa bana nzambe tala le faire ko to so nzambe lobi na mukuse opesi nini respect non boyete na chipo ani mwana kutuma bongo yo ni vya mulugo te yé kuna mulugo gawa gasame na lingala mwana bitinda exactement ne kondima wala epana nzambe mwana botosi mwana koni o epana nzambe botosa il faut pesa ye confiance pour pesa confiance fundi moya lobi on dit mo bima ko kakola te kolongola te ko bakisa te est-ce que vous allez awa o mika ndiko zama on dit maté o ko sutuka peka ndiko basala wote suki na imanyema ndenge nzamba kota komo na kati yoko bite atanza nalibina yo azanza nalinga ko limiter nzambe te na yibi ningaza ko limiter nzambe te na yibi so vérité ko limiter aza nzambe quand on dit nzambe la kisi aza na makoki nyo ata na makoki nyonso okama tongo etani bakombo ata bakombo na mutu akena cha kombo na nkata liste kuna oye diete bakboyo bana hôpital boye mbongo leki bakangiye pe auta esika mbongo goutela ndeko pe akami kaka mboti mukolo kusuma ko tuna kufela na kufela a tongo tayo te bima na yo nini te ndeko na mimo ya kawa ndeko na biso avec moi il a lancé boye afuti mbongo nyoso bazo pesa reçu ndeko amwa yibi yite ndeko na biso ya bonya amuni ngate wote tanga futi to ebisi azao abite bopesa ka inga na kenanga amuna yite sima nkola yiko reveleke ngabo tafutela kiyo asanzambe kondima na yo
tika kusala makamondire mutu moko lobi na intention na baki ni ce que vous avez condiment oyepa na nkolo longola ba idée oza nango zwa yo bwaka zwa passe na yo bwaka zwa mpiaka na yo bwaka ye biloko ne elobeli eloko moko te tango ye liboso na ye yo sala oye ali sepelisa ye kubisa ninga lingi tia na place ya makamuna wana tsa musika soko yepa na nkolo neti mutu moko sa neti soki ndenge nini yakona ba da seri mo tekawa soki mutu afi kosola na mundele ifo alata bilamba kala beba mundele so amoni ye na soulier utenga soulier ye na boule que soki ndela amoni pantalon epasuka chemise gata ma passe na pesa ye oh bamindele soki amoni nde pana na oyo okende kozopa na ye akopesa te esa sa raisonne ndenge aza oyo oh eza ONG so napesi mbongo ye nda ozala ONG ozongo te ozongo te bato beko découvrir après sima donc asa makambo oyo kiba mundele mo ninga okenge na mutali mawa biso sana na mundele na mawa monsieur vraiment ok tango osala bongo ya otala yo so napesi mbongo place azoba ekokoma nango te ekosuka wapi epana atalinga apesa yo ozongo so te sindiko pasteur moko akende na États-Unis na conférence mobimaka ye aki noir ya na bispa nzoko ne pasteur na abonsaki $1 million azoka apesa pasteur moko ana vision bakosala bien makasi amen oh ata bapena nani amonika noir yango basali tu babengi o tu vas na zai ok ah c'est que nzaba tindi yo na ikamona nango okende te après conférence bayambi avec honneur bavandi ici na appartement ya bien pour passer avec c'est que nzaba répondre nga moto azo 1 million ngo ezai so je dis non il faut la vérifier na non awasa nango ni Dama makasi amen. Après mi ko babengi passer na mo pa mundina na bon na ganda ki awa eza eloko moko nzama singa fardo na kala na sala na baika na ko subaga ka passer africain mais na moni pe yo bon ibsanga ozana na bosenga loni yo ka passer yo mais bi appel a zoki nzambe to nini ote bon biso pango te l'église to somi na instrument il va zolo ba mudela tali bela mais $1 million na pisa pa moto ya kisi nyoso na ibomu nayi abi c'est ça y était habité ça y était te sous za yo jamais le monde sera makoza na moi pour moi ça $1 million na c'est ça moto na vision pas cause $1 million oyo wana ya nous parlons na ba instrument donc nyoso udabe vous tout garangé quoi azanga $1 million dans ma case amen azanga $1 million chanawo atata mosambela kawana kondi manolo ko omisambela ka trop ko soate ko misambela ka trop pour yo mutakondima ana confiance en nzamba ibike awa na ndimi Yesu malwana ya nzamba lobi nini naluka lobiko ya bato ozali awa lobiko ya bato et puis na sala nyonso sangmalamu ekende wapi donc mutu akomi aza na vrai condiment awelaka intérêt ya sango malamu bato babika elakisi akosambela mingi mpona bato ke ye po ye deja ayebiki nasali deja na maboko ya nzambe wana oyo ya malamu akosala mpo na ngai akosala na ye po aza tata na ngai nyonso ya ye ya ngai amen ese ozali awa amen neti toza awa mutatu ata ayebisinga montant te oyo te loba nano vision eza nango ya akoma kolemba te si akoma kolemba po
oyo nazoka nyonso ezala mosala nzambe so moto ayebisanga to nyosali mpona mosala nzambe akoma kolemba na mboka ekoma moke mpona mosala mosala eza ebele nayebisika na mosato nango so touti bando tokende bakongo koimplante kotonga nalakisi moni mandesai totonga mpe na milito yawa tokunda batolemona na mabaya deja basi bakati kala te kosila so esili totonga mpe kuna so toti kotoke bakongo apres bakongo tokende boye apres botoke boye mpona na plan nyonso nkola pesa wana niveau ya église ya biso na corps d'église nkola pesa biso mosala ya koforme basali ya nzambe kote ya évangile cette doctrine était là. Dans ma gâche, amen. Dans un milieu comme mon. Ok. Avec ça, bon. Abo baki ça fait nambo. Ça ne va pas d'ailleurs qui est devenu à Bisam là où yo. On a vision. Et ça ma case oui. Dans ma case, amen. Ça va. Quand on connaît comme ça monte le corps so. Même Nadi Moïbaga pose na kondimate. Mutazana kondima azomone teri asuki et koya lisusu wapi wapi. Nana kopesa ngaka. Mais moi na nzamba ebike nazana nzamba ko moyo. Nzamba asala makampole kole. Kondime kotindika yo tango o step limit. Nzamba ni sangai na kinduma na ngai na tiki pe o sud est solo tiki. Nanzamba zoni make otiki ya solo kama kasi amen. Ka diable ye ato tiki me alimbi shote. Encore yo kindumbo sala modelo sala kinduma ya saite wana nzamba ko limisa yo. Siko ifuza na kondima oyo ondima malobana nzamba malobana nzamba elobili moto yo andili lisumu na ye atumeli pe ati na komo na Yesu asubo limisa nini acte 26 verset 18. Obi Satan te nga kinduma na sinati natika na ça déjà pas pardonné pour komami ete na kotoklingi se matumu na koma nani Yesu. Est-ce que vous entendez bien? Soto na kondimate okomona te c'est natika pamba pourquoi nzama lingisinga te nzoka ndiyo sene bolibisi oye pe omona mosala na nzambe atambalaki mpo na yo. Ozali awa kondima ekokomisa yo héritier ya nzambe. Kondima ekokomisa yo nani héritier ya nzambe, mokitani ya biloko na nzambe, mokitani ya botu na nzambe, mokitani ya vie ya nzambe. Romains 4:16. Romains 4:16. C'est pourquoi les héritiers le sont par la foi. Ok? Ba héritier bazana nzela kondima. Soko ndimi Yesu kat na solo opesi nzambe confiance aux autres sont malbanaye. Kondima oyo ondimi Yesu okome héritier. Netango wana héritier nyonso akosenga pa tata. Oui, tata kopesa ye parce biloko tata eza ya moi. Ya mwana gama kasi nazoyoka koma mwana na nzambe biloko tata ekoma ya yo bana ya tata bakoma ya yo sterilité kolongwa mibali ya tata bakoma mibali na yo kiseliba ekosala nini ekosila mbongo ya tata ekokoma pa na yo kozwa mbongo ya kobala okozemisa te mpo na nini mpo oza na kondima ya Abraham. Amen. Galates 3:29. Pour tous ceux Galates 3:29. Et si vous êtes à Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham, héritier selon la promesse. Au monde, mon akondima asala na nzambe te, akoki konégliger losambo te, akoki konégliger intercession te, akoki négliger jeune te, ayebi ke naza mwana nzambe na nzela ya
Nous avons un Nzambe, na compte na libota ya Abraham. Nous avons compte libota Abraham, na nzela kondima, on a dit Yesu akomi mokonzi mobiki sangai. C'est que nous avons héritier, c'est nous bilaka na nyanza. Oh, est-ce que moi na bilaka zali awa kama bakazi amen. Na tule est-ce que moi na bilaka zali awa. C'est pour ça moi na bilaka sociali. Tena tunyo. Yo sa moi na bilaka sociali. Omoni pour ndimi Yesu malamu te to ndima Yesu te osa ba facture osa mwana na Nzambe ondima Jésus akoma mokonzi pe kobikisa na yo kondima na yo pesa Nzambe matoi yo ka Nzambe pesa confiance pa na Nzambe na ye to bana ye osa mwana ya promesse yebisa ngai okoregete ni pourquoi ba ke umeli ni ne umeli babala kana tawo nzama muniki ekokia kobala gama kasi amen nini umeli eloko leloko pana nzambe na ta nzamba azabo zelisa yoko oko sa kondima peut-être yuna libala osana yo kimpumburu bino basi libala zanga ka kosanza zoto sisa pomo imubimba mukole zalika mkola usunga biso mbongo mona na wana ona la ka tibo to sala mo kaka réunion ba marié toyoka tout na ba vérité to privé nzambe ko sawa abana na sakana ya nzambe funa kuningana mo funa mo mwasi to mobali na yo boko makam libala sana osanza zoto eza musala compagnie makam na bili si tu obala mobali encore ha oyoka okubunda na soumission sagana lokola société ye nabala ye la chanter oyoka siko ki komando na ndao koma social vous avez mobile pas comme ça je me suis fait afflater ils sont mobile que c'est moi c'est toi ya non comment on dans bateau ah oui faut que n'allez fort vraiment na ko c'est ça le kuta yo ka fait moi aussi jamais la soninga ça kaso amoni avec yo kai en tout cas à chanter c'est là ndaba ka yo oya ça la yo o tini fufo yi yo boliko ngape sana moto nape mate tango nako découvrir que c'est bon avec corrigé na niveau na déjà comme conseiller pas pour causer le mot dans le cahier il faut le président il y a son nom le président na kepe na commune babite comment il y a bobengo babengi penga te ko yana biruti yana ndabeza ndiyo yana ndako to yamani sikonga na hotel pa bongo na motema d'abord la singaki sabela pona ngako banda na kota na bina zoakate sotiabi soza na cabinet président pose mbongo ebele ba mission abi ngaba kunda ganga na prier nzama démontrer mbala liboso azwi mission akina pe mission aya zobi na côté ayi to prier rapé nzoka neye abulele nga bolo juste quand mbala liboso na zongote ko zonga note na voiture donc on a voiture ta kuna na kota maison ya ngali mawala ti ya tingana na ezo ti mazo so ya kutika ana bulu kina pesa ya akoto ngana mbota mason donc so mbota mason azo boya mi donc tellement on a vanyo na ata bise pesa kate ngana za démarrer mutu ka tina kati presse mutu ka démarrer te tina ke kuna vourir kabla bota si siko yoko masolo kuna na kati mutu il faut aibisa ngali ngana za yao na la soumise
Tu peux te dire, oh, bon, rien, soumise. Aïe, si nous avons une news, on a une concession, à ce moment-là, que belé. Nous avons la soumise, nous avons la bonne aboyée, nous avons la bonne gagnée. Nene bisi malili, makene so pas na été. Oh, qui est là sumba na bina okene kuna sute. Qui est là sumba como ngabi. Oh, na okene été pour na so mona comme ko ya biente. Donc lito na so kuna. Alors nakata dossier na mona présenté nakata dossier pour na kima. Donc aïe sanga nenga za so mise. Basi za nenga. Donc on a dit soumise aussi nanda comme commando car commando peut commando peut commandant et social on dit donc nous collons nzaba mutamona ko basi mibali frère nous la te au mona libanda ke na kondima tika makamuna yo zonga pa o ya lia kondi ayi soke na lia kondima na yi. Nous avons tué danger. Entre-temps, nous avons dit que nous avons salaté. Mais quand nous avons propreté, parce que quand nous avons dit, oh, il y a ce zoro. Il y a ce zoro. Si on a la soumise, nous avons comme Ibali. Nous avons commis l'église, il y a Ibala. Il y a Nini, il y a Ibala. Mais bon, je dis, ma balate. Bonjour, je dis, ma balate, foi, la foi. Vient de ce qu'on entend, oh, il y a son lobby. Moi, si je la soumise, je vais libala. Mais là, je vais vous dire que non. Si vous avez dit évidemment, mon bal. Vous savez bien. Ah, ce que nous voulons dire, il va calculer. Yoka, moi si nanda kutango sela makamali bala te. Ozoko pekisa nzamba pambola ndaku. Na lobi o pekisa nzamba pambola nda. Ako pambola te. Moi si mabe. Kondi meza bouclier et pekisa bobola na kota. Neli. Nanda ko zako chama bala. Donc o seli libala ndenge sengeli. Dama kacha mna. Alléluia. Est-ce qu'il a mal au salon normal? Au sol est passé. Badino al mogaso a 4 sur 3 sur courir a dit que courir ça va monter à la limite 8 heures. Quand elle voulait qu'elle n'a pas réussi à des moments que qu'elle n'a qui n'a bon. Moi c'est ma longa 4 heures sali. Pour que 6 heures pour les sali OK. Alors on a repassé là-bas, si ma soeur n'a pas mis. On fait les balles. On dit qu'il n'a pas morama. Yoga. Parce que ah oui, il est bon. Bon, il dit que comment la pipe. Oh, il a là. Quand il va peine, il va te le peine. Et ça Moussala, célibataire. Frère, célibataire. Il veut le mettre moi célibataire. Ça l'a za.